Espace bamosusu deya bazwa bampifo wana oyo otika. Non, mpifo kasi ngambo nazalaki nango, nazwi natikeli Papi Mboma, ngambo nazalaki nango. Eh, parce que ye nde motu na niveau ya télévision lelo moto azosala bafaire, donc Ondime mpe so ovandi tant que mpe mbiaka, oza mbiaka na ye mpe? Si, bien sûr, bien sûr, bien sûr. Mais bien sûr, na télévision lelo, na ndenge ya mabe te, bato baosala mosala ya malamu baza ebele, mais moto azobimbola ezalaka toujours bongo, eza Papi Mboma. Kimi na yo, olingisi mosala to vu komoni espace ya lisusu te mpo na yo, tant que oloba poto cimetière ya baartiste na bajournaliste? Espace eza te mpo na nga na poto to awa? Même ana Kini na poto kuna, travail mpenza ela te. Yo sikoyo nde opona place oyo? Pona place moko mpona Toponaka tous les deux mpe esala mpe kaka mwa bien na Kini. Donc nga vraiment nde naza boye, boza sûr vraiment ke soki navandeli bino 3 mois awa ya frappe ya chaque semaine, bokorésister? Boza sûr? Aza eloko boye, Herman Mpoyo wana, question na ye Herman, po tokomo reverse baquestion ya bato. Herman Mpoyo, garçon swag, alobi ete mege atunelanga mokelenge popcorn, bato oyo alelisa ntango baomonana banobo oyo, peut-être obi bafaux jo babimisa bango baimage wana kaka nde babebisela bino comme est-ce vrai jo na yo ye makambo noni, est-ce bato baolelalela na nkombo nango akosaki ngai mpe tosala. Chers amis internautes de www.cleboa.com, amis fidèles de cette émission Mégan Entretien, présentée par Priscilla Makangila, la Mégane de la presse congolaise. Je suis là pour vous tenir compagnie, chers amis internautes de partout en tout cas. Merci pour votre attention à ce particulier dans cette émission Mégan Entretien et merci à vous tous qui êtes branchés à ce net moment de suivre cette émission. Et merci aux partenaires de seconde émission Mégan Entretien. Et je vois le frère Michel Noka, leader patron. Merci beaucoup à toi. Merci au général John Chibangu, général Big Salut na yo. Place aux alliés en tout cas. Bozala vraiment ebele bosoutenir émission de près et de loin na ba conseil na bino. Et ça la biso bien ma base, surtout le fit classe à Paris, Bruxelles, partout wana bozala ebele bobenga biso, ça la biso bien. Et je dis un grand merci au géniteur de ce grand site de la nation. Tonton Banda de la nation, Tonton Banda, l'homme qui promet et qui réalise. Merci beaucoup à vous. Et merci à Garçon, Swag, Herman Emporio. Merci d'être là. Et cette émission est un réel plaisir de se voir pour vous. Un confrère, un grand frère, ya, tout ça là. Nga mpenza navandaka mpenza na otala ndotalela bapassage na ye na bémission na ye, ando dégage mo eloko mo boye opeso biso tokope mwa moke wana, eza kaka parce que tokopiaka oyo ezala bien pour que bino balandaka biso de partout et tomemela bino vraiment oyo ezali boulot na biso vraiment totangeli là. Je suis avec mon grand frère, notre yaya en tout cas ya presse ya mboka na biso, le président de IGCD. Donc voilà, vous comprenez déjà, on a na brief yango, vous comprenez. Ingrid Kabongo, merci beaucoup à toi, sister. Vous avez vraiment ebele. En tout cas, je suis avec un popcorn. Retourne la question, popcorn wana wapi? Popol Mukelenge, c'est lui mon invité. On va parler et de tout sauf rien. En tout cas, ba question na bino, vu que bokomela biso déjà, parce que nous ça qui déjà sur WhatsApp, tozala na lelo tosolola vraiment par rapport ya mosala na biso, par rapport à makambo ebele ya baartiste na biso ya mboka oyo, évolution na bango na Kini mpe na kuna, ndenge epanda osimba lisangologie boye soki atiki to aza kaka. Popcorn, bonjour. Bonjour Priscilla, bonjour na Garçon Fashion, bonjour na de la nation, bonjour na bandeko nyonso baza ebele bataka Cleboa. En tout cas, bonjour na bino nyonso. Ne toloba na anglais peace and love. Donc kimia na bolingo eza na biso nyonso. Peace and love. Nalinga mo terme wana, eza slogan ozala nango kaka to? Non non non, eza nango les Anglais beaucoup plus bautilisaka terme wana na baaméricain, parce que na mokili soki kimia ezali na bolingo, yango nde etambwisa makambo nyonso. Voilà, tomonaka yo oyaka Kini, ozongi, oyaka mpenza inaperçu, je veux dire, mais sikoyo mpenza eyeli non, bato nyonso baodécouvrir ke non, Kelenge aza na Kini, toyebi te. Non non, au contraire, écoute, kina tour naleki na télévision te, naleki na net nde ezosolola. Oui, net. Reverse yo mwa. Oui, net nde reverse nga bino bata songisongi. Bato ya songisongi. Non, nayaki na nga pour de makambo un peu plus privé et puis na baprojet mosusu toza nango. Donc voilà, mais en tant que journaliste présentateur d'émission, micro ekokima nga te. Kimi na yo, olingi su mosala to vu que omoni espace eya lisusu te mpo na yo, tanke oloba poto cimetière ya baartiste na bajournaliste. Espace eza te mpo na nga na poto to awa? Même awa na Kin, na poto kuna, travail mpenza ela te. Ye sikoyo nde opona place oyo? Pona place moko mpona Toponaka tous les deux mpe esala mpe kaka mwa bien na Kini. Donc nga vraiment, nde naza boye, boza sûr vraiment ke soki navandeli bino 3 mois awa ya frappe ya chaque semaine, bokorésister? Boza sûr? Bamosusu deya bazwa bampifo wana oyo otika. Non, mpifo kasi nga nazalaki nango, nazwi, natikeli Papi Mboma. Nga nazalaki nango parce que ye nde motu na niveau ya télévision. Lelo moto azosala baaffaire, donc Ondime mpe so ovandi tant que mpe mbiaka, oza mbiaka na ye mpe? Si, bien sûr, bien sûr, bien sûr, mais bien sûr, na télévision lelo, na ndenge ya mabe te, bato baosala mosala ya malamu baza ebele, mais moto azobimbola ezalaka toujours bongo, eza Papi Mboma. Donc voilà. Donc, mais mpona revenir na question na yo, nga vraiment navandi na Kina. Ah, déjà nga ntango nazali na Kina, vana ya poto, moto atianga motu na se azala te. Série ngai ozalaki, série ngai nazalaki na Kina, ezalaki na moto mosusu. Si bato tu tokangisa, tokangaki bango, tobombi bango na basi na mibali, tobombaki bango. Moni ndenge Wazeko alobaka, baye koganga ai nsima moto akangaki bango kati asa akendaki. Oh là là. Ah, mais non, non, soki nazongi mosala, parce que baidée eza, c'est toujours ma tête qui fonctionne, naza nano. Donc je pense pas que place nanga eza te. Eza ne problème ya baorientation na bavision ya vie ya moto na moto. Moto mosusu, par exemple lelo mobali no ndenge azala na poto, mokolo akobengisa yo oke poto, baloba okimi. Non, olandi nzela mari tobanga, toza na internet, ezotambola partout, ozo comprendre. Olobaka oki, non, obanda expliquer bato te ke non, naza mwasi, il faut na libala, il faut na, non, c'est-à-dire que vision ekomi ke okomi mwasi ya libala, la femme de quelqu'un. Voilà. Donc nazolinga loba na sens, ouais, na sens que ekóma na moment ya vie ya motu, azwi vision mosusu, azwi option mosusu, mais eza te parce que terrain ekomi mine. Non, parce que nga ti nazalaki ya moto atie nga panzi ko azalaki te. Ndenge olobaki, non, okangaki catch par rapport zongo na slogan ya Waze quoi, mais yo moto ozomona mosala yango lelo, miki espace eza nango, ndenge mo ozolobaki espace eza, mais na ndenge Yo kutu oye, ofungoli, bapusana, tovanda, bapusani, ovandi mpe. Sikoyo ngai so nayeba opusana te, bopusanaka. Ozalaki déjà po Te, bopusana mpo kuna kotelemisa motu moko na nko na cadre droit d'aînesse, atelemi, nga navandi. Cadre droit d'aînesse, otelemisi yo? Navandi, ouais. Non, eza te par rapport à espace, ezaka par rapport ya ke vision nanga ekomaki nazala susu awa te, nakende mboka boye, name kobunda na kuna, tout ça. Mais eza te ke parce que espace eza te, non, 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 non. Yo mo ntango omona na misala yango ya biso, topona mpe tolanda bino baligne, vu que olobi ke non, moto akotya panzi aza biso, tolanda yo, tolanda bino vraiment, boza ebele bamodèle na biso na mosala oyo. Eye mo ntango ozomona, non, par rapport ya Kini nano, ntango ozalaki papa mokelenge ya baantenne aya, makambo ebele ebele osali wana, osali mpe na baraga, surtout raga mpena osali mpena mpe le beau temps. Lelo oyo moso ozomona télévision na biso ndenge etambola, qu'est ce que tu peux dire? Télévision ou internet? TV, na TV. Ouais, non, télévision, ça va. Bah, chaîne de qualité et comme moi ebele, ils ont proposé quand même beaucoup de nouveautés. J'apprécie. Bon, c'est vrai que bah, concept ils ont similaire, similaire, mais quand même évolution, ils ont mis la télévision, j'apprécie. Par contre, l'internet, vous tirez vraiment vers le bas l'éducation, vous, et comme maintenant, bah, émission à quoi abrutir le Congolais. Mais télévision, ça va. Même yo moko nde oza wana, soki kaka balobi no bandi émission na télévision, okochanger façon ah télévision, mais l'internet ezokipe te. Nabuta déjà konde kuna. Ezokipe te. Omona mpenaki no awa, tata te, mama te, eza église te, bokoma même koloba te internet eza église te. Tala niveau bokoma. Apparemment edérange bino en tant que boza bapro ya média yango mpe. Edérange, tu sais pourquoi? Parce que Biso tobali na mosala oyo, tobokoli bana na mosala oyo, donc tokolinga te ke bato moko baya bapiétiner sur mosala oyo, biso tozanga eloko ya kolia. Tant que mosala ezokende bien, leki na yo, ntango olinga osala yango, akolia mpe bien. Mais soki yo pourrir mosala oyo, ozomona te kokangi nzela mpona baninga na nsima. Je peux parler, bamisusu mpe bakobalaka te vie ya bamakambo. Voilà, voilà, bamakambo mosusu toanda omona yango kaka na batinel nde banda okoma yango, ocomprendre? Mais lelo fille internet, fille en plus, mpo nini ya mama na yo ezala na mibali te, ezala na basi? Mais yo moko mwasi ozoloba yango mpe, tokomi wapi? Oza comprendre? Oh non, internet esenga bongo. Donc à l'occasion de rien, otelemeli motu moko, bandi kofinga ye. À l'occasion de rien, batindeli Western mpo orégler bacompte ya bato moko baza na baniongo na bango to na barando na bango na poto. Mais apparemment eza kaka mpe na musicien, na bajournaliste te, mpe bamusicien mpe basalaka bajeu wana. Ozwi mwa journaliste no moko, tie kaka wana mpo adémarra bato. Sikoyo banani babima bazoba? Bajournaliste te. Soki musicien akomi na afuti yo di démarre motu wana, moto apoto mpe afuti yo démarre motu wana, donc tokomi banani? Etant koza na association ya bajournaliste, osangisa mami, apparemment bino bopona mpe te, bozwaka, bobengaka bengaka mpe peut-être biso te ke non, bozalaka entre bino kuna. C'est faux. Na UJCD, yebisa ngai journaliste nini oyo azali membre ya UJCD asalaka bozoberi? Aza te. Déjà mpo okota na UJCD, toza na code de bonne conduite oyo epekisa bamakambo wana nyonso. Donc mpo okota nano na association na biso, il faut nano biloko wana osalaka yango te. Soki osali yango pendant koza na kati ya association na biso, tolongoli yo. Donc wana mpe boponza na bino mutu te. Mutu biso akozala azali mutu mabe, asala ne babiloko ya badélire wana, soki aye peut-être bino aza besoin atika, misu kosala na bino, akoki kotika. Atiki, akoti, y a pas de problème. Popol, tozosolola nono par rapport ya makambo mpo ebele ya net, TV na musique na biso. E tomonaka ntango oyaki King, omanager lisusu te, nonga soki omanager bamusicien te, banani te? Na manageaka toujours, na produisaka toujours, mais tosalaka yango na façon bokotiango na insert. Pardon, soki mission esili, naya na CD le la dernière production. Na produisaki sœur moko, Ikerne Kudinga, chanson chrétienne, CD, DVD. Vraiment, il faut natia yango pour preuve à l'appui. Bosalanga plaisir wana, botiango wana insert na yo, napesa. Problème te. Non, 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 bokotianga te insert et osala bino bien. Donc production de Boulevard de Star, Popol Mokelenge, tosali production ya Sœur en Christ, nzembo, baclip wana dégâts, façon na ye dégâts. Na opesa bino botala. Basœur en Christ? Non, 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 production nasalaka yango d'une manière ponctuelle. Aire moko boye otali ke ah non, to booster, to aider, to totya poids na likambo, tosali yango. Mais ezalaka te ke tosala yango tout le temps, tout le temps. Na musique yango mpe nde ekomi ya ofele ya boye na boye, faut réfléchir. Eza likambo mbongo te. Yo ozwaka mbongo, obwaki kaka ndenge wana. Faut tala ti bapériode nini okosala production. Mais nasalaka production phonographique te, c'est-à-dire ya badisque te. Nasalaka mpe production scénique, kobetisa yango baconcert, production ya baévénement, kosala basoirée, banini nyonso eza na kati ya production. Tomonaki yo oyelaka biso chanteuse moko mpe oyo akomi mpe mwa mafigure matiki ya mboka na biso. Bato bayebaki neti biso mpe toyebaki ete vi ya yo kaka soki osimbi moto ye na ye, otikela biso Claudia Bakisa. Elelo oyo bosuka na ye wapi? La reine Claudia Bakisa, napesi ye kutu mbote. L'honorable Claudia Bakisa na excellence, napesi ye mbote. Mama Jeannette Bakisa, napesi ye mpe mbote. La reine mikolo queen, tobenge queen, la reine du Tchacho. Et puis voilà. Non, non, Claudia, c'était un contrat. Toyebaka ye te. Tant tomonaka yo, ye oprésenta biso keno ye nde. Esala mpe esala ti lelo as'imposa beaucoup de choses. Non, on avait un contrat de 2 ans. Il faut Toyeba kosala makambo na les normes. Biso na ye towuti poto, on avait un contrat ya papier ya big na feuille ya 2 ans. Esimbaka te, mais Non, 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 on avait un contrat de 2 ans. Le contrat était stipulé: to produire deux singles, tokita na Kini kosala promotion, et à partir de là artiste ayebana et puis makambo ebanda. On a produit deux singles. Single ya liboso ezali reprise ya Chéri Enlevé po e attirer mwa bato, esimba. Deuxième single tosali ezalaki Amertume, nzembo moko bo badediaki yango na Baudelaire Kuyena. Tokiti mpe Kini, Kini promotion, Kini eningani, fille moko boye aye mpena kotia Cindy Lekera kote bona boye, esimbi. Deuxième année ekoki selon le contrat, c'est bon. Azotepa te? Non, atepaki tepaki te. Aye kozwa production na management ya Publicom. Voilà, bango nde bakontinuaki na ye. Après sikoyo nde akóma na makambo na ye. Yo mpe mwa mayele nyonso ebakisama lisusu te. Okoma mwa un peu vie ya 2 ans ici po bino bozalaka soki oproduire motu 2 ans, ce contrat esili, esili, ata omona azotepa tepa. Non, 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 non. Claudia, on est tout le temps ensemble, on est tout le temps ensemble. Na mariage na ngai, la reine ayaki, abetaki. Moni bino bato asongisongi, omoni sikoyo, omoni abetaki. On est tout le temps ensemble. Dernièrement là, toutaki kosala sortie, ngai, madame na ngai, ezalaki fête ya Saint Valentin. Ah, nayebi te soki omoni baimage moko ya Saint Valentin atindaki, ezoleka. Ezalaki soirée moko ya monene. Napesi Pascal Chioka mbote, et puis Théophile Munganga l'intellectuel mbote. Mais c'était une collaboration oyo ngai nasengaki ah, te Claudia Bakisa aza koto mpo bayebaka te soki aye Londres to aza na Kine et tout ça, tellement ye pa bombanaka mingi et tout ça. Voilà, c'était fait. Non, on est toujours ensemble. Ngai, Claudia eza lokola ke, oh, eza impossible ke ngai nazanga kotia lisu na ngai na likambo ya Claudia, parce que ti azokende likolo, c'est ma fierté. Naolinga te akweya, ouais. Alors na yo moko ozwaka baoyo wana bo baoyo oyo yo mo tant que journaliste, présentateur ya baémission, yo moko ofandi na artiste oyo abanda na Wenge, abanda boye, tika napesa coup de pouce. Yo moko ntango ota baorchestre yango ezobotama mebele, olobi ah, ezozanga peut-être ngai, ezozanga peut-être mayele na nga mwa moke. Est ce que mwa contact esalama? Tosalaka yango, topesaka baconseil. Baartiste na biso bazali pas trop, bango nyonso te, la plupart bazali na respect ya batexte te. Neti na yo tobeta exemple ya Claudia, c'était 2 ans, 2 ans, respect ya batexte, et la fille a respecté, elle a vraiment respecté. 2 ans, 2 ans, c'est bon. Et puis en tout cas, à part wana baclause nyonso ezalaki, elle avait respecté. Et non, non, c'est bon. Mais sikoyo bamitu mpasi nde papa na makambo ya yo moko, na makambo na yo ezosimba te, na bayeba yebi soki ndenge nini okendaki, otiki awa, place eza susu te, obakisa su bamutu mpasi ya. Non, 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 c'est pour rire. Non, c'est pour dire que Nga mpenza popcorn nazali napesa mpe makambo ebele, baraga surtout nakangaki yango, bablaise wanga mpe baya. Voilà, sikoyo ya susu na mutu moko bawanda otya mutu mpasi, non, non. Na bulo oyo nobanga motu te, na bulo mpenza nde ezala nga mpena wana eli Nzambe. Ntango nga na ye Ozalaki mpenza bakini oyo. Nga nayaki oyo tozoloba nulle part ailleurs. Ezalaki nulle part ailleurs. Sikoyo ba nulle part ailleurs wana, je respecte bato nyonso babanda avant ngai, beaucoup de respect. Donc kobanda na vieux Lukezo, vieux Lukunku, ti na moto asuka, beaucoup de respect. Na bebe Chanda na biso. Ti na bebe Chanda ya TV, ti na Inos B ya TV, je respecte beaucoup, beaucoup de respect. Mais kobanga ke nakoya te mpo baza wana, non, parce que nga ntango na ye nulle part ailleurs, c'est-à-dire que depuis télévision ekini ebanda, garçon aboye abima te, yo oyebi te. Donc moto abima yango nde makambo. Omonaki awa tokɔta mpo yobi mpo pour rire, to mise mwa galerie na bafan balinga émission oyo. Yo momonaki collègue no totanga Papi Mboma, ndenge azwaki mpenza suka na indusa pene ya bato. Elelo enfin désormais kaka neti. Indusa nazwaki. Shosho te, papi abalaka te mpo na nini tosala soso bino baboga bolinga kobala te bonyokolaka bala bato. Sikoyo nga kaka moto nafungolaka nzela Papa Paul Premier. Premier wana ezalaka ya ba initiative. Donc Paul Premier. Eh, Paul Premier. Mone toza to na cité du fleuve. Bakoyaka na bango pe. Vandaka na cité du fleuve. Eh, bakoyaka na bango. Mais moto abandi yango. Bakozwaka na bango pe bandako na cité du fleuve, mais moto abandi yango. Pour revenir na na pona na premier. Eh. Place oyo ba makambo epesama. Eh. So pona okende na premier eza ke ngai na madame tosalaka na biso ba coutumier makambo ebele depuis des années. Mais natali ngai ba journaliste bazobala te boye ndenge nini? Eh. Faut na banda. Na bandi. Omona nde okomaki osali jubilé. Eh. Osali jubilé. Te nayembi mpona mwasi na nga na bandi. Papi Mboma azwi. Lobi ya lelo vendredi le 20 hein, lelo le 26 le 26 lobi samedi le 27 Ado Yuwe azobala. Eh, azoloba aza trop occupé, trop chargé. Ah voilà, azobala nde azobala. Oh. Omoni ke nafungoli nzela. Donc ba journaliste babala na bango mais esengaki nde motu moko nde oyo afungolaka afungola. Voilà. Premier afungoli Afungoli nzela makambo nyonso c'est bon et nde bando traité bino de journaliste de PD de nyonso komo ba ba journaliste ya mibali ba PD banini tout ça et lelo bofungola ba nzela na bano boye omona te Yo oza sûr vraiment que ba journaliste mibali nyonso batraitaka bango ndenge wana? Non, je ne pense pas. Non, je ne pense pas. Omoni Ça c'est un argument, excusez nga, eza argument moko ya ba faux djo. Faux tonton. Eh, ba faux djo. C'est-à-dire bazwa tactique wana po bayinisa ba bogare epa ba sœur. Ozo comprendre? Makaku soki abundani kobuka mbuma na nzete, aloba na bato nyonso kaka mbuma wana eza bololo po akoki nde kobuka yango te. Ozo comprendre? Qui veut noyer son chien l'accuse de rage. Yo somona pena djo moko boye pena donc face à farata balobi le pe derrière et pourtant bango nde bazalaka bongo. Mais eza kaka pona kosuye mutu. Ozo comprendre? Na ba mère ya mikolo ba gigolo na bino. Ouais, eza na bato pe mike bosangisa. Solo bobala botika bango na ba qu'est-ce que c'est? Eh, wana ezalaka ba tactique ya ba faux djo po mokili etambola na tactique oza comprendre ah, mutu wana kuna ndenge balobelaka bango mutu wana kuna ndenge nini tokosala djo pene fo tobambele mpena ke azalaka boye oyo kuna fo tobambele ke azalaka boye parce que ozo gêne parce que attention ya bato nyonso ezokende vers yo Bango ezo simba te yango omoni bayaka eloko ya ndenge wana. Yo moko soki ntango ovanda otala makambo yango ndenge ekende makambo ezo change te 6 mai baluka nde ezalaka kaka ebaluki tout faveur ekoma ozongela kaka bino ba humiliation na tout bosibisa wana tosala ena lelo oyo okoloba nini nzambe aza visite bino to bomipangusa mpena na non mais yango nalobi il faut koyeba mutu ngai Il faut koyeba mutu ngai neti nga nasali mariage coutumier na 2003 boyebaki te? Boyebaki te? Non bolanda oyo te parce que oyo yango te moto ezalaka libala libala eza mariage coutumier o comprendre libala eza mariage coutumier depuis 2003 mama Ozo mona ke batu mosusu baloba bayebi na bango makambu te. Religieux nde tosali na 2015 mais tobandi lelo te. Malgré tout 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 mais oza noka na mère de base azalaki. Non malgré tout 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 te nazala na ye kutu avant nakoma popol nakomi popol na ye. Donc des popol de zéro, de lelo oui. de premier. Oui, lelo grâce à Dieu tokokisi 24 ans ensemble. Oh là là. Soki olongola 24 ans na age no otikala na combien? Eh, nazoyeba pe te nzambe na ngai ya mana mpo bowumeli ye. Ah, longola nanu 24 ans na age na otikala na combien? Mais abeta abundi bitumba ya 45. Te nga moko nabundelaka ye ndenge nzambe abundelaka mpo na biso. Aza Moi eloko boye, Herman Mpoyo wana, question na ye Herman, po tokomo revese ba question ya bato. Herman Mpoyo, garçon swag, alobi ete Mega ntundelanga mokelenge popcorn, bato oyo alelisa ntango baomonana banobo oyo, peut-être banobi bafaux jo, babimisa bango baimage wana kaka nde babebisi na bino comme est-ce vrai jo na yo ye makambo noni, est-ce bato baolelalela na nkombo nango akosaki ngai mpe tosala mo toloba yango malembe tokonga papi mbo? Te, c'est faux. Ah, histoire na ngai, bomela yango na histoire ya bato mosusu te. Nga Popol, nabandi na madame na nga avant nakóma Popol. Donc naza nanu étudiant na première année graduat na 90 wana na campus, hein? Non, ngai nayebi te, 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 nayebi te, nazobetelo ngai. Donc nabandi bongo, mutu nyonso ayebi nga, ayebi ke depuis wana ti lelo, donc naza na moto nga nalelisa te. Boulevard des Stars oyo bozoloba ya succès wana, kasi tobandi na 2000, 2001, 2002, nga 3 na bale. Sikoyo nalelisi nani? Tika te, mbala moko. Mais oui, mais eza kaka ke non, eza kaka nde nazobiso kaka ke bacontremole. Contre molema. Bacontremole nde bapropager makambo wana. Na namona te sere moko abimi aleli na nkombo na ngai, na namona nanga te. Wana kutu Nzambe baleve na boye. Non, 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 eza nango kaka bacontremole. Bah, qui veut noyer son chien, bacontremole. Donc bayaka mpo kaka badiscréditer. Et puis tout beau gars n'est pas mobulu. Tout beau gars n'est pas mobulu. Et tout beau gars n'est pas pédé aussi. Voilà. Tout beau gars n'est pas mobulu, tout beau. Fille nyonso ya internet aza ndumba te. Soki yo kosepela, balobaka oza ndumba mpo kaka oleka na internet. Soki tobi tokende, soki tokende yango bongo, mpo mokili ekomi bongo. Fille nyonso ya internet phase aza légère, phase aza na mibali ebele na poto, kode ya boye ya boye, ke bakoti meme likopa na mobali na kisasa, ke yo kolobaka te, tya na se, ngai naliaka bango la. Histoire boyebi. Mais toyebi makambo osala. Bakoti likopa, basangani te, dio niata na toliaka kuna. Tya na se, oyoka na type moto ayambi: "Ah, prêtre, ndenge nini? Zala na pasteur mada bof." Nzoka nde ye moko kolo momi, l'essentiel kolo nini, kolo bon, l'essentiel kode ya banini bani ere moko na kuzu mpa benda na pembeni bof, nga na notimbisa yo, yo banbwakelaka nga banini, nga na ndolandela petit sese. Nzoka nde bango, tala niveau. Siko est ce que bato nyonso ya internet baza ndenge wana? Non, eza mutu na mutu, tolelisa mutu te. Et puis nous, on n'était pas venus à la télé pour ça, hein. Parce que âge na bino epusani boko moko olobi te, il faut ozala parent, faut être papa, faut avoir Nako continuer olelisa bato te te, na tuni. Désormais mère abundi. Te, comprendre question nanga te. Ndenge naza bo, nako continuer kolelisa motu te. Te, nga mpenza ndenge te te. Voilà. Ezala mpenza lisumu. Ya solo, mpo oyo osumukaka te, oyebi combien de masumu ozosali depuis outiti oya? Bango na barrière. Ah, voilà. Voilà, merci beaucoup. C'était l'ambiance de cette émission. Tochanger formule là, tokota mpenza po tosolesa bino bien. Alors parlons un peu de notre musique, hein. Tozomona ba musicien ba obimisa makambo ebele, tout omoni Fabriga sortir cause bima déjà et Fally pour pas contrôler les appels sous déjà. Baza mo ebele oyo ba sala musala pe bien. Robino Mundips nzembo na wana ebimi. Tant que oza journaliste, ozala pe libanda, oza pe président et ba collègue mosusu bosala na bango. Analyse nini nini bosala par rapport ya musique? Coup de chapeau na Fabregas, album na ye Cible, coup de chapeau. J'ai eu le temps ya kotala, ya koyoka yango. Il m'a impressionné na qualité artistique ya album wana. Na jeune âge na ye, il a fait une musique ya mikolo. Coup de chapeau vraiment na Fabregas. Album super, super bien, très bien. Robinho azo continuer Robin sa biso, c'est très bien. Donc moi je crois que génération oyo ezoya, ezoya vraiment na makambo ya bien. Et puis baza na idée ya komema musique na biso mosika. Lobaka makambo ya ndenge babeta so na poto te, ebomi, mais so makambo ezongi normal, nazoyebisa yo que Tokozongela place na biso na Afrique. Toza toujours na baisse, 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 mais Nga na omona baisse yango te. Baisse ezali parce que bamusicien babeta su te na Poto. Baisse ezali parce que mboka eza malamu te, badisques ezotekama te. Ozo comprendre? Situation ya mboka mpe eza ezo koimpacter na makambo nyonso. Lelo même bacommerçant bana baisse, bajournaliste bana nana ofuta biso. Place wana mpenza oza na bato kaka ya Réalité yango wana. Soki batus pepele ya mbetolo te, soki bamoros lolingo te na tamera, nana kofuta? Ozo comprendre? Soki bamishonoka te. Mishonoka, napesi ye moto, frère obika aza frère. Ah, leader patron. Donc soki bango te, nana kofuta? Tu vois un peu? Sikoyo makambo wana ezosalaka ye miziki mpe moyen ekende mosika te. Po promotion osala yango déjà na bachaîne internet, boza soki 53, batélévision ekoma soki 22, mbongo mpe eza, piraterie ebomi biloko wana nyonso. Mais sur le plan travail, du bon boulot. Mais on parle également, il y a trop de monotonie, il y a trop de makambo ebele na musique na biso. Toyembaka elo moko, balusi yango kaka, ochange kaka maloba, melope, tout ça. Et au contraire, au contraire, richesse ezali. Lelo soki otali, tozoloba jeune génération ya mikolo quoi, lelo soki otali Fabregas, musique asala, c'est pas musique oyo Mundibo asala. Soki otali Innoss'B, que j'aime bien aussi, musique asala eza yango te oyo Gaz Mawete azosala. Ozomona te diversité komi? Non, c'est très Mais bien. Là, on peut parler aussi, il y a de relève, hein, il y a relève ezali na musique na biso. Musique na biso ko ekosouffrir jamais na manque ya relève. Bavieux Karmapa baza te, na bavieux Lwambo baza te, mais yoka musique ya kilo Karmapa betaka mpona mikolo. Oza comprendre? Non, musique na biso oyo esouffrir jamais na relève, parce que mosala oyo biso toyebi, à part ki motema mabe, eza musique de misala wana. Moto akoleka biso aza te. Motema mabe na musique, moto akoleka biso na Afrique aza te. Parce que na koto musique balobi ke relève eza te, mais yo olobi relève eza. Elelo bagrand na koto musique, avant tozonga koto ya bato mokili ya bacontremole, tout ça, musique na biso ndenge etambola, bavieux baokende, tobungisi baicône minene minene nene. Bakei Papa Wemba, basœur Marie, Papa Lutumba oyo ya pena to toperdre ye. Etant tovanda, osala lecture nini na musique na biso en général, na bamélodie, na baécriture? Attends, je te donne un exemple. Tu sais, Papa Wemba, c'est le plus grand. Atambusi musique na biso mokili mobimba. Koffi Olomide a fait la même chose et azo continuer kosala la même chose. Awilo Longomba, napesi ye mbote, grand frère propre, atambusi musique na biso mokili mobimba. Ozo comprendre? Mais lelo, mpo nalobeli likambo ya relève, Fally Ipupa ye wana azotambusa musique na biso mokili mobimba te. Wana relève te? C'est la relève. Bino nde eloko nga na remarquer, bino na internet bolingi nde kocritiquer na kokitisa bamusicien. Ozomona? Non, Fally aotambola mokili mobimba mpona Congo, c'est la relève déjà ya niveau kuta osakana te. Rumba zela, rumba mpenza ya rumba. Ozo comprendre? Ferre azobeta yango ya kosakana te, ya kosakana te. Ezotekama partout, ekoti partout na batrace mpenza, ekomi mpenza ke non, parti ya rumba, c'est la relève. Non, bondima bango te vraiment. Eswaka bino so bondimi bango naye, nazo comprendre te. Kinga kinga wapi? Oye boye, papa le padre, le padre wapi? Mais yo ntango olobi Héritier du trône. Nayoki yo olobi yo la Megane. Moto mosusu akolobela la Megane na wapi? Oza comprendre? Mpo napesi Megane Kabasele mbote, ye mpe Megane. Sikoyo Megane ya nani? Ah, omoni siko? Ozomona? Non, il faut tondimaka avec leur propre moyen. Tala bamusicien wana, baza bafootballeur te ya Léopard oyo leta moto efutela bambongo, bazopolapola kutu. Ozo comprendre? Baza te bajoueur oyo ya football oyo leta ezofutela bango mbongo. Ba 10 000 par mutu, banini banini, bokende obeta, bazwi résultat te. Bazobunda de leur propre moyen. Là, c'est à féliciter aussi. Mais, hein. Mais justement, il faut les féliciter. Mais justement. Il y a personne oyo bapesa bango bambongo, il y a personne oyo bazo Alors, tala na mosala baosala. L'État akuti protéger badroit na bango te, nini te sikoyo, mais bazosala quand même oyo bazosala wana. Mais faut to encourager bango, to féliciter. Bochanger discours, bochanger discours. Voilà, merci beaucoup, Kilinge Papa. To changer discours en tout cas. Quand tolobaki na sommaire émission que toza na ye, toza na ye, tosolola, apesa biso ba expertise na makambo ebele oyo ayebi na musique na biso. Alors obetili solo, olobi que non, relève eza deux ya kozala musique na motema mabe nde bakoleka biso te. Soki motema mabe yango mpe evandi mingi kaka na culture ya mboka na biso, pourquoi? So toloboyi no politique, tovandisa mosika na culture na biso. Bato baza kaka na mposa kaka na bato ya korencontaka bahistoire ya makambo ebele. Deux choses: pasi, pasi. Mboka oyo bozwi ezali, motema mabe ekitaka. Ozo comprendre? Mboka oyo bozwi ezali, tala kaka na ndenge ya mabe te, bolimbisanga, bolimbisanga. Tala motu awuti poto aye, aza na facilité okaba na niveau moko osakana te. Ozo comprendre? Okaba na calcul te. Na calcul te. Ozo comprendre? Mais aza kaka Congolais neti yo oyo mpe motema mabe moko ezali. Ozo comprendre? Mais soki mpasi eleki trop, bokosentir niveau sikoyo motema mabe nde ekobima. Ozomona? Donc eza mpasi nde eleki yango, ezokodévelopper bamitema mabe ya multi système. Mais soki yango tobundaka, mboka ebonga, mpo motema mabe wana, production ya motema mabe tosalaka wana ediminue, tu vois? Mais ça ne justifie pas motema mabe ya moto. Bolingo ezali wana, bandaki na peace and love, paix et amour. Quand il y a l'amour, Dieu pourvoit. Quand il y a l'amour, Dieu pourvoit. Linga moninga, sepela na bozwa moninga, ekotouche Nzambe. Ah, mais petit oyo ndenge azosepela, et pourtant napesi ye te, napesi Megane, azosepela. Ah, donc seke ye mpe faut napesa. Mais ntango yo ozosepela te na moninga bamatisi ye, ozoloba n'importe quoi, okotikala kaka na nsima ya moninga, parce que Dieu est juste. Soki baninga bazobala, ozosepela te, otikala mpe kaka célibataire. Mais nazoyebisa, baminzemba bazali ya niveau ya kosangana te. Toseki bango te, tobolimisanga, mais tozoba na sens kaka ya ke olingi te moninga azwa. Balobi moninga abali, sepela. Mais yo ntango ozosepela teke baninga babala, ozoracontaka ba n'importe quoi, kobimisaka bamasolo, bamasolo moko ya ba 81 oyoka moto aobeta yango ti lelo, kanti esalemaki hier, kaka mpo nuire. Eza bien te. Yango wana mpena motema mabe evandi. Mi eloba mama Atiala mwana, evandi mpenza na kati ya mboka na biso. Ouais. Voilà, et nous tendons déjà lentement vers la fin de notre speech avec mon invité. En tout cas, tozwi kaka mwa deux parties tosolola. E tomoni yo mpe na kinawa makosaleka mokosalama epeta na univers art Boulevard des Stars, c'est l'homme pour Mayele trop, oza mayele trop, oza mayele trop, oza mayele trop, vraiment oza mayele trop. Non, eloko moko esalema kala mingi te. Ah, kala mingi te, mais ebanda osalema plus régulièrement. Ah, ebanda osalema ata mwa une fois par mois to une fois tous les 2 mois, mais eloko moko wana osalema. Mais soki na souhaite eloko yango, ntango esalema mbala liboso, yo ozala, ozala quand même ata wana. Si, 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 si. Bomona, bomona kala mingi te. Mais dose mayele na mibali balingaka basi ya mayele ebele te, oyebi te, parce que wana comprendre bajeu ebele. Ebele bakima, bakima. Kokima na ndeni? Petite wana mpenza bongo. Yango bakima yo mingi. Nga nakenda yo nde parce ebele bakima. Te, nga aza. Voilà, c'est l'ambiance de cette émission en tout cas. Tobimi eloko moko nga mpe nayebi kopasa euti te, mais tozela yango mpenza Boulevard des Stars. Biso mpe tozala na esala biso bien. Alors na bato tu balingaka yo, bato tu ntango bamona boye, ah, Jo azalaka kaka, eh, Jo akenda wapi, akenda wapi, tout ça là, qu'est-ce que tu peux opromettre bango? Nini okoloba na bango nini? Bato batunaka ke akenda wapi eza mingi bato ya Kinshasa mais bato ya poto bayebi na bango po batalaka ba emission tomonanaka na ba soiree na ba mariage na bango na yaka. Bopemaka na so na poto pe bopemaka mwa mingi emission bosala na bino pena mingi te. Parce que actualité ezali awa. Ba musiciens tout baza na kin. Mais voilà c'est tout bosepela te nde bozwa mosala. Bosepela te. Yango kaka toboya ozonga. Eh, bo souhaiter Tikela biso kaka place. botikala kaka kuna eh, voilà. Oya place eza te na ebandi. Voilà, mais Oyo bi place eza. tozoya kotia bino molunge nazoyi biso na niveau moko. Marc Tabu azali awa. Francis Kakonde pe mikolo oyo azoyaka deja na ba valise moko moko. Aza deja. Ah, Marius Mounga pe place azali azoya. Oh. Kote bino ya bana basi Laura Tendance, talaka Tendance. Azoya kovandela bino penza awa. Bokandaki biso to nini? Tokandaki bino, tosalelaki bino pena suka na reunion. Donc faut bolongola ba biloko Toyebi wana pena ke insanité non to eloko. ba ba petit oyo bazela tokoyokana pena tokende vandela bango coussin biso Ke ba espace eza te ba petit yango pe vitesse lokola TGV. Loba espace eza te na batu ya poto c'est à dire que na ba djo batindela bino masolo na poto mais na kin awa toza Ba na djo batongaka biso na ba salon de coiffure ou quoi? Botongama pena neti yo Ah batonga yo cote moko na Londres mais ondima te. Nazo sauver te. Ah non. Mais nazo sauver te. Entre nous aloba Ingrid. Non, faut naloba yango olobi awa sikoyo ya yo elingi ekoma entre nous. Non, eleka entre nous awa Bon, na tie na se, na tie na se. Sikoyo boyokani boya bino tout. Bongo bosala biso nini? Eh, yebaki na kina ba Hélène Kalema baza. Non, Hélène, Hélène aza moto ya génération na biso. Baza. Hélène aza moto ya génération na biso. Je la salue d'ailleurs. Depuis na ye tomonani te. Helène moto ya generation na biso. Ya degats nga na Helène tobandi na antenne A na Helène. Helène euh, bagarreuse ya kosakana te. Helène Kalema. Non euh, Hélène. Bagarreuse na bana basi. Non moto na generation na biso ezalaki Hélène kaka. Parce que na generation oyo ya bino te ba misusu bakoti bino. Tango bino bokeke ba misusu ba remplacer remplacer. Baza ebele bazosala misala na bango euh, très bien. Euh, nakotanga En tout cas baza ebele baza et vraiment bana basi ba ya la télévision ya internet te ya télévision non baza ebele bazosala mosala très bien bandimama mpe na kin donc nga te ntango bino bozoyaka wana kosimpose mo te bango mpenza bakozwa badevoir mo ebele mpo biso yango tokanga bango kuna baye bakota bayaka bakota internet mais bamonana te tolimwisa bango ntango bino boyokana mpo boyaka Cynthia Kapash azosala mosala très bien Eh. Na na internet na te. Oyebi Cynthia te? Cynthia obebisela elongi boye. Bakasi ah, bongo obebisela elongi boye ndenge. Deborah Kapash, ma petite sœur d'amour. Ah, voilà. Mais pesa nanu ya Cynthia nanu kokende biso te na ah, Deborah. Te na nga pe kaka. Yo sikoyo okende na nga pasi wana mabe. Te, eh, maquillage te. Eh, Megan mutu ebele. On a général, on a Megan, Deborah, petite sœur na biso donc voilà. Eh, te kolinga Deborah trop que ya te ba bango ya famille. Bapangi. Biso na biso donc voilà. Bapangistanais. Kende na biso sikoyo bato otangi ka wana kende po biso okotanga te peut-être boza na ba contre ba nini. Non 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 na ba na génération toleka. Ma chère, tu sais, s'il y a quelqu'un qui n'a pas de problème avec les journalistes, je pense qu'oyebi kezanga. Est-ce que okanga mbruyi na journaliste moko to ya génération? Nga soki otiela nga mwa mbri moko boye. Na tielo ya mbruyi te elongi no moto efundi. Yokaka mwa eloko moko boye. Moto asambaka kaka na olobi ndenge makambo ya l'Angleterre kuna soki ya Londres. Moto asambaka kaka na maloba te asambaka pe na elongi na ye. Tango kaka obebisi elongi na comprendre nga na bien. Mais nazomona yo te. Omona nga ndenge nini? Omona tango obeti boye. Bagese eza yawa, bagese evandi nango na ndenge mabe te. Si bagese, en tout cas Papa azotinda. Merci beaucoup papa Bukeleke tokomi na suka boza koti koto tokende yango lokola nini esala biso bien. Merci ozala biso tosepeli vraiment te makambo ezalaki obimiso mete na mpe miso nano toyaka ntango toya na eloko wana tozela surprise wana wana mpena tosolola yango alors à tout cela oyo balandi yo quel rendez-vous opesa biso mpo toboucle déjà. Donc rendez-vous na émission na yo kaka. Donc euh, ouais, ouais, ouais. Mais na na émission na c'est-à-dire que euh, osala nga moi aide na profiter na audience na yo ntango likambo boye na kosala na kobenga yo Priscilla neni lobela nga tako efula ata masolo na nga esala nga bien. Ofuli yango, voilà, ofuli yango, ekosala bien. Donc mpona baprojet, talaka projet kini eza makambo trop. Donc okoloba boye, ekomi so ndenge nini, ntango po ekóma prêt, en tout cas nakoya epa na yo, tokosala promotion kanda esalaka, bosunga ngai entre nous collègues, et puis voilà. Mais sinon, merci, merci na yo, merci na Gudil Guda Musungu Diamant Tina, basere ya danze na poto fo bando bwakaka bango wana. Mingi te, basere mo basolola te. Oyo nazoyebisa yo, oyo nazoyebisa yo, azali présidente ya Jet Set. Jet Set ezali basere basimbaka mbongo na mikili, ye présidente na bango, Tina Musungu Diamant. Tina Musungu Diamant. Soki yo oloba yango diamant, biso tokende yango na diamant. Donc voilà. Mbongo fo bake na fier. Voilà, donc Guda Gudil Musungu Tina Diamant, ye bwaka mingimingi, po so ozobwaka bana basi mingimingi, esalo bien. Okanzaka na lesbienne? Non, au contraire, au contraire kutu, soki ozobwaka mibali ebele nde bazwi yo mbeya mbeya. Ok, donc bakenda wana bagidil Good Musungu Diamond, donc esali biso bien. Voilà. Tous pepele mbetolo wana oyebi ti, tous pepele mbetolo na mama Emili Nzemba deux fois te. Adega dega. Soki okende par audience na yo, mpo nga mpena kotola ya mana mpena asalaka nyatinga onyata e wasola te. Te, basola très bien. Et puis Tamera Lolingo Bolumbu na Amoros, Amoros kutu naloba te, oyebi ti Amoros. Bon, na Amoros Bolingo Lolingo Bolumbu, Amoros napesi yo mbote. Donc so ozwi mpena Amoros na mwasi ne Tamera, kozangisaka bango te. Amoros Bolumbu, Tamera, donc big bisous à vous, place Beaux-Arts, vraiment ça biso bien. Olobi yango bien, akobandela te na 5 mois rediffusion place wana. To bandela nso na baloko na biso, nguya ezoya wana mpifo esala biso bien. Voilà, tosisi na biso, eza émission na wana exagéré. Voilà, merci beaucoup, merci na bino tout. Kobosana te Choisi Matata, donc l'ange céleste, le super prêtre Choisi, topesi ye mbote. Voilà, merci beaucoup Herman Ompo. Herman nga fona telema na ngai siko kaka na ayi te, aboyaki yango te, mais po toboucle kaka, esala biso bien, mpo oyebisi biso bakoya kovanda wapi, Cité du Fleuve, mpo ya awa kaka yo moto obandaka yango premier, ce que tu viens de nous dire. Ah, yango sikoyo fanga mpe fona telema, toza pena awa, esali biso plaisir. En tout cas, c'était la Priscilla Mankangila, la Mégane de la presse congolaise, avec Popol Mukelenge, le président de IGCD. Donc abi na moment akolelisa susu bato te, nga nalobi te, alelisa te. À suivre dans cleboa.com de la nation, tonton Mbanda. Au revoir.